Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pa ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire. Bon, t'es bande de Kobalandi. Namiko na bino ya Chico Production. Namiso na bino sauvant nos familles. Oza bongo maman jolie journaliste na bino na maman chouchou. Ah, tu as un tambour, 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 tu as un. Ah, vous avez un bal à la main? Je suis un bal. Papa, comment est-ce? Comment est Panfi? Papa, Panfi, Aza? Aza, Tabimi. Mais Aza, bon, moi? Aza. Merci, maman Nangaï. Maman? Maman Nani? Maman Sarah. Maman Sarah, nous avons dit que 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 nous avons dit. Après, na bandio tana bakasa na tokisi e mikwanga. E bi mikwanga. Après comment e koma boye, e koma neti boye. Hein? E koma boye banda non ndenge nini. E bota na se kwanga ou bien ezalaka ndenge ni pwe koma e koma fufu po e koma nango kwanga. Ezalaka banjete ya pondunde balonaka e boti manyoko na se balongoli batena mai na mai basokoli ba fontan na maboko batena basaki e komi kwanga. Babenga seki yango nini? Kimpuka. Babenga seki kwanga kimpuka. Kobosomba ngo wapi? Tosomba ngo na maluku. Na maluku bosomba seki combien? 55000. 55000 na dollars za combien? Eza na 30 dollars. Mama bi 55000 na dollars za na 30 dollars. Problème té. Suko nene ba mama za bana combien? Na bana 5. Oza bana 5. Papa salaka. À salaté. Ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit combien de sacs. Bon, ceux qui ont la fond, nous avons dit 10, 4, mais dans le moment, nous avons dit moko. Dans le moment, nous avons dit que nous avons dit que oui, papa, salaté. Ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit moko. Bon, nous avons dit que nous avons dit que débouillé, muke muke na mbongo na nga mo muke na ofuti la bango muke beto uliaka. Nene ba, na yoki pe, ekole fole za mbongo na biso Congo. École Félix Ali, mais un an à tenir en bangoté. Aussi bon qu'on a tes poignes. T'es un assez bien à temps de banque en privé. Pour un an, c'est peu de temps de banque pour vous, papa salakati. On a sait qu'il y a quoi en manque. Est-ce que vous serez tout fan à ce qu'il y a quoi en manque? On a pour autant de sabana pour oler sabana. Même si à foutre la ga. Na foutre la raté. N'a c'est peu de temps de banque en privé pour l'état. Bana baléke belé. Bana baotang a bien té. Car en a moi, ça qu'il y a un moro mouké mouké baotang a grandjan baosung. Merci maman, maman bika na seka na mke mke ba otanga nzamba sunga. Tango somba seka kwa nga 35 dollars sur le bien. Siko so teki yango bénéfice intérêt nous allez à combien? Bon, so na teki yango na wela na na zona ki sina na kokozo mo 20 000 kolo 25 000 po ba pri pe kitana ngo kati na pri na teka na pri na te. So je ne ti 25 000. Na 25 000 nga oka bulaka ko lesa bana otanga sabana. Ka wana. Naebi kande mama sala kande na salaka. Kotongo sala bi papa tonga mona ko sala alobani. Alobai lo hotel bimi baleza malamu. Yesu azangi ngamona sungi. Bo pwani papa te pa sunyo na msala. Ke azu mo msala mo bo sala po asunga o. Ni sala mboko ko maka pasi na Kongo siko sa za na ngoti na sani. Ngamona bunjika. Ukola sasa ni basala na kwa mama mtu wote ni mama biso atokuta mama na biso Sara na msane ya kwa ngamini mbomoni abi kwa ngai banda manyoko
manioko ebota pondu na zamba ekomi bakio chango na mai tangwe komi na mai lembi banyiki niki ango komi potopoto poussière bachango na saki saki mabenga ngo kimpuka na kimpuka na tomba omba oya ba pompe ango basokoli ango sukona mama na ko sokolanga po bosala ndeni tango ke ko somba ngo na libongo ndongo ebisinga tango ya e sa ndeni po ko mapenda na bosala ngo tango ya langa mama ko bandu lamba ngo bien oza matia mu ko tia so po ko makwanga e soke ye na longolo na saki na tena basse na tema ina pompe misise longwe na zon sisu na kata saki e kauki apo na banjo balola. Merci ozon so na kata saki e kauki apo o banjo balola neti ndenge nini ko balola ndeto balola ka fufu soke beli ndo longoli donc osomi ma so totali bosomi ba koni olambi ngo ndenge na sombi koni na sombi kasa basingezali na banji kokanga menoki obisomba saki ya kwanga $35 bon kasa somba combien kasa to somba soke ze bele mupiku moko kaita 300 500 mena minito botu moko komi 800 francs bon on pour moi cash 500 ou 100 francs osomba combien de bottes nyonso to somba kasa combien ndeti lobby na bimaki na sombi lokola kasa 17 500 pour 17 500 soto tel bien $1 na $5 to ta ba $7 ou ba $6 tant suko après ba singa osomba ndeni ba singa to somba moko ba taka 10 boule nango eza na 1000 francs osoko sangisi osomba combien de boules bon sona sangisi na kokosomba za sa depa ata 500 boules yo ata 300 200 400 yo 500 boules na somba ona combien 500 boules ya singa obolingi la kwango somba na combien ah 500 boules kokoza ba 50 000 total be 50 000 francs na dollars ezana $25 bon ouais na dollars ezana $25 na to kuta mama so sa msani ya kwanga kokola sason ndenge asala akwanga na ye abete tozo betaka lisolo ya mama na biso asala akwanga bandeko bala na biso na mama Suzanne mama ya bana mama motema mawa mama boboto o mesana kola na biso na mikoa shiko production na bosani te mama timba na Allemagne na bosani te mama mami le Bundes na Allemagne o toza bona sovon no famille na sovon no famille ozo mona boye mboka na so pina tozo souffrir mboka na so tozo kemba komona mama nanga ozo mona nde konanga ya mwaso osala musala kwanga abaza mama bana 5 mbala sala kate azo dewe pona kosunga papa na mboka na so pina solo misale ezate umona na mboka na so pina kongo ya solo pinja misale ezate komona tande ko mwasi musala kwanga o pinja solo landi ezala ka pasi mais maman ninga sacrifica po sunga mobala sunga bana ne mazo kaka infis kata matembele ya pamba tambonga mini aval tukuta maso musana na kwanga azo betela sona sola kwanga total ndenge mama sala ngo ndenga kanga ngo ko malelo kwanga o bomona ka kwanga tolia kabiso nso to yebi na nimani kuna mama Suzanne olia ka kwanga papa Michel olia ka kwanga mama Emi Cardozo olia ka kwanga kwanga olia ka na nanman tala ne basala ngo anambuka na biso kongo ya ngo zo mona toujours là, ça nous toujours coupe à caca. Mais nous sommes sur la sauve nos familles. Donc ta maman est sur son nika kwanga. Maman, tu as sur toi, tu monio longo li kwanga na moto. Tu as sur toi, osko sani. Eh, ah on a son nika, na osa lango formé, na ngo po bima kwanga. Merci tout à la caca, tout ça na kato landa ou l'arsabiso. Sikona munyo okata bwendeni nazo kata mezire ya kwanga poe bima kwanga mezire na omoko tokata boye. Merci tuzaka wana pona kotala ndenge kwanga esala makana mboka na biso Kongo awa kwanga otoliaka biso nso toyebi kwanga otoliaka prezana ngai shiko production kwanga oyoliaka oyebi totala ndenge basala ngo tukutana mama so ndenge sala kwanga mne mo bomona mama so penya zo sufri mama so tiende ngai luka boyeka pona pasi aboya vanda boyete aluka kaka po bana balia taka mama so kota ovanda mno bande kobala ndo ngo bomesa ko lana so ndenge shiko boso ta mama ndenge ovanda mno bato mama wa bomesa no kosunga moko kosunga mama ya so fisa tansa ki moko esala bien nzamba lola kotika bino te nzamba lola ko continue ko pambola bino bota mama biso an bisika zo vanda bino mo bomo na kaka to saka to landa ni maso sala kwanga. Merci mama konsinye ka konika kwanga
Et ça n'a pas cité. Bon, Moussa. Je suis un peu plus de temps. Maman, tout le monde a commencé. Ah, si on a commencé à la casa, on a zokanga. On a tchana moto. Lobby? N'a commis au kanga, si on a ponachana moto. Merci. A tout le monde a kanga, kwanga, n'a plus au monde, maman zokanga, kwanga. Maman, ce qu'on a dit, c'est que nous avons kanga, tout sur la nom, maman, qui est l'on y a peut-être déjà passé, l'on y a peut-être déjà passé, n'a pas la haut, l'on y a peut-être déjà passé. Bon, pesa nga pasi po na minicho soki mbaza na musala mina sa musala te se na sala po musala ezate. Merci mama bepeta ke pasi mama bepeta ke pasi na minicho po asala kwanga po mbala za musala te so mbala ke na musala aninga sala kwanga te ngosa na te poani ba bipe ata papa soko asala to ko sunga ba mama yulo ngosa na te poani na ingina sala ngote po Eza passe milebe tozana mon appel ko na ko te kate et puis sanga mbongo yango lokwa na misana oyo ndi na zosa. Merci Mama Suzanne, motema ya papa Micho, mama motema mawa, mama ya bana tande ko mwasi omo na oyo to sala ba imorte o vina imorte za ba realite to okute penda e pa na ye na musane ya kwanga zo sala kwanga ndi ko mosi nso bomona ndi ko na biso bomona a soufri papa sala kate papa penda sala kate papa zo papa sala kate me ndi ko mosi zo bunda a zo bunda penda na musala kwanga po le sabana mbata mtema ma wa bola na biso na micro chico production ba to nzamba pambola ko ba sala mama biso ta sa ki moko ta de sa nzamba lola Nzambe alola kotika bino te nzamba lola ko pambola bino makam na mino sotu bosala ekende liboso eh mama mami le bunda snelman tala makamba ngo yango mona kana mboka na sonde toza na mboka na sotu na solo tozo souffrir na mboka na sotu tozo souffrir makasi ya osakana te na mboka na sotu penta souffrance za ya kosakana te okuto mona za mti ba msusu to to kota ko to tambola na si kote boza so botali bilili bo rolela tozo kana mama so mona ko bosa kwanga na ebiso awasa kwanga na eba yo bala na biso na mikwa shiko produce mama olobi nini po na bango basa lelo nini basungone tina nini eh o za mti mama wa o za moboti amoni asunga Soka suninda mba upambula ye. Amen. Mama Bisabi waza mte mama wa. Waza mama boboto. Mama boboti asunga. Soka suningi nzambe akupambula ye. Tuzaka ana mikona msa shuwa msa totama. Maso ndinga waka nga kwanga. Nandinga wa matila. Pso na moto totala. Tuzaka a. Tuzo kuba. Nini na iba mama kutofu ah na nda ko vandi ofutelaka eh sika na vandi nafutelaka ofuta nda ko kombie nafuta ngo $15 mama bibi sika vandi afuta ngo $15 o pesa garantie combien de mois na pesa garantie 3 mois na commissionnaire 4 mois
Maman a dit que Vandia va foutre $15. Au binam sala na kwa ngo bénéfice à l'eau là 20 000 fois n'est-ce pas neti. Donc oui, au bif ce qui va 20 000 le quoi $12. Ce qu'on a nda, na papa n'engo sala té na bana classe. Au partage ndenge ni po foutre nda ku. Ndaku na mai, koto nemke mai batoka ka na bidon. Ce qu'on a nda ku na ko lesa bana na mina va la bana au partage ngo ndenge ni na $12 ozwa ka. Bon, nambongo nazwa kalokwa naza mama moboti. Na ebika nde na kabula mukimuke na kokina sombi saki mobimba. Soki na teki na monye pesite na saki wana na kati susu ndambu na sali ba depense na sombi ndambu. Wana somba susu saki te. Ne wana komosela ndambu ndambu saki. Mama busu tola nda mama busu lobi afuta ndako $15. Papa sala raté. Atang sabana. Aboy ko tang sabana na école ya l'état au président Mso Félix Satie ni au président Mso Félix Satie école ya l'état bana ba koma ebele na école ya l'état don vuya ba misiku ba tang sa ku bia bana mo bien ti abi bana ne ba zani dika so bien ti kan mbu na kwa nga o aso maka abunda atang sa tabana na privé siko yo abi aso maka sa kwa nga moko $35 na $35 na intérêt ne a bénéficiera loko la na $12 na $12 na kai moko afuta ndaku kai moko atang sa bana kawana azole sanda kuna ye pezo futa bani mini avali abiso ki aso misa ki moko so moni ka kokite akata na ka komo so ma em so susa ki moko batumi wo so masaki mba tukambe batumi bale na em so so masaki moko batumi bale passe sana mboka na biso passe sana mboka na biso mtu zana yo bino batu zana ndiko na ba poto na balman bakabelo mase bakabelo 50 euro o sa no ba vantir o lo ba o combien. Oh, quand même, maman, parce que nous avons dit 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 que il m'a posé la question de la souffrance de la maman à Bissot. Tala maman à Bissot, à son bassin, à quoi à combien $35 na $35 ana azo bunda azo tangisa bana na eka na mbungu wana azo lesa nda kuninka kawana ofutira nda kwa batuka kawana anduka bino batama wakaka na ukontinye kubeta ka city babo zola na biso na man mamile bundes na man tala makambo nzambe penza ningaka botcha babozunya bino makama bo nzamba tika bino tinjamba fungula bino baporti nzamba pambola bino eh mama eme na man eme cardozo makamba ngo yango te ya onzamba pambola kapenza nzambe penza pambola kapenza po na mama Josephine Nalman eh makambo nzambe ningaka cha maboko pasteur nanga class Nalman mon pasteur papa nanga itala makambo mona na mboka nbiso mama biso no moni boye nga mo journaliste esa linga na passe esa linga penza na passe eh pasteur class Nalman osunga mama oyo nzamba kotika ote nzamba kotika ku toujours ko pambola yo nzamba ko tia susu borso ebele so to suni mama na biso atana saki moko ya kwanga nzambe alola akopambola mama Josephine Nalman pasteur nanga pasteur class Nalman na bosanite mama Timba Nalman eh mon mama tanti na bana mama eh mama mama nanga na lelofo na bosanite Nalman motema ya papa Micho na bosanite petit sœur propre Nalman tala makamba ngo yango mama nanga ndiko nanga mosa zo soufu yo mona zana sœur moy do azo ndi makaka sacrifice ça mkwanga za passe ko sala kwanga eza passe ko kende ko sokola kwanga ko pompe kwanga ko lamba kwanga ko ka sanguko kanga kolamba kokene koteka anduka penja kwangeza pasi me mama usajinga siko mama toni to suka ilo banu asuke zani na bayo bala na bisona mikwa shiko production na bayo nzambe ya pambola basala naoni ni lobanu asuke zani ni poto suka na mkola lelonga nao ilo balanga suke za oya zo mona azo yoka asunga soka sungi eza mala mtamba pambola. Merci maman lobi oazo yoko oazo mona asunga soka suni nzamba lola akotio maboko nzamba lola akopambola yo mon président de président chico production yo ya mwana na bosanite nokwa bana nanga eh mc eh merci
maman leki ya bana na bosanite bébé Chico na bosanite bébé Aimé en Allemagne na bosanite tantine Suzanne motema ya papa Michel moi c'est lengi wa leki ngombe fresh na goût na bosanite maman Aimé Cardozo moi c'est Atai ya ya ba MC ya ya ba Melissi ya ya ba Aimé ya ya ba Chico na bosanite petit sœur propre en États-Unis hein Pamela Bilalako hein petit sœur propre moi c'est Atai petit sœur propre motema ya Aimé Cardozo Maman Aimé Cardozo, hein, moi ça taille, moi ça boue konuna, moi ça dans au garder taille. Yo ya mwana. Bye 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 bye. Fondation Papa Chico. A Dieu soit la gloire, Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Merci Zambé. Kolonanga, merci Yoshua, Yosolanga, merci papa. Mama lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico aki olia soso da nzambe apambola nzambe apambola papa Chico aki deliboso azala pe ya suka tantora na tingeli ya mapamboli koleka amen. Merci maman. Papa Chico babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia le 25 on bayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na lo soda nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yumu amen mama. La toi yamba ye. Ndoro bana muno kona ngali mukade nwanya mupene chemsango kukama. Nzambe apambole makati. Mille fois apambole ye penta to lie kitoko ne lo nento mona te de lo to moni to vivre. Ma est-ce que vous avez le cas d'électeur? Papa. Assez-vous non-inim? De à 5 et l'autre côté. Merci.
Papa, ya bana ebele, papa Chico, papa Chico, papa Chico, fondation papa Chico, adieu soit la gloire, adieu soit la gloire. Zamberanga, pesa e maele, bakisela intelligence et sagesse, pona kokamba, banana yoe, na vision yo pesi kolo nanga, na fondation pesi, oh oh, pesa e maele ya kokamba bangoe, bakisela e mikolo awa na sena moi, bakisela e mikolo na sena moye. Naloba normalement pour na bakinyosu nenga tuzabui nani o na mboka na biso aibite ke nzala izala aibite ke to vivre na nzala bon to bana to bota mali singa na sega mobutu tilelo na tikala wa mwana ngaba histoire o na banzela ti ah po passe na galio te passe bana bana bomu mobutu tilelo bon mutu lo wa mutu o papa o shiko fondala ya production azuli kanisi po bata ba o ba sala bamboka mikili ba mindele bana ba ko biso mawa ne to viva kana nzala na biso ana ko ba Congo mutu o za viva kana ko ta mindele Aza ba makanti watu so kutu aina mbonge bele so aina mbonge bele akosa ba makanti minene alokola azui kazonima ya ko pesa batu nanu ata mikati na poto poto o dole kana nzela ngala passager merci azui ko pelanga poto poto sa na sa disfe na kei na ngai ya ona ko ba pona papa o ke adie so la gloire ndenge ba ko mbila mala bino elo na wasa na yo lo ba ngwa ici OK c'est ça dans notre église 330 papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui nous donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fit que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros, selon ta part. En tout cas, aider les Chico pour aider pour aider bana orphelins na mboka na Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, ndengo koki, za bien, za mambo. Pour eso ça, vraiment ngamo na mona iba image, ndenga zo aider bana wana ba orphelins en tout cas. Ce situation ebi situation mboka ba orphelins, ba chege baze belé tout ça là. Donc initiative yo. En tout cas, ils ont vraiment mal à me coller. Donc, action est en tout cas, tout soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de à mon niveau, je suis quoi ça la moussala, niveau organisation, niveau ça la moussala, niveau ONG, niveau tambola. Je sais vraiment soutien à eux. Yon de gono, on peut citer, yon de gono, on peut s'éniter, yon de gono, on soutenir. J'ai vraiment tant au soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma ramène sa mère en marche pour ma remettre à mon bien, pour mon félin, ma dépense, ma Congo, pas au moins l'IPA, pas au moins place à Kotanga, pas au moins place à Koulala. En tout cas, je suis un producteur, papa Chico Production, je suis un peu sérieux, je suis un peu sérieux. Je suis un peu sérieux, je suis un peu sérieux. Je suis un peu sérieux, je suis un peu sérieux. Je suis un peu sérieux. C'est bien. Je suis un peu sérieux. Je suis un peu sérieux. Je suis un peu sérieux. Puis,
tous à l'appel dans nous tenons surtout dans la bonne foi pour la courir côté le beaucoup dans les canisons de Vazui Chico Production à la fondation à Sali dans la fondation on a bana ouyo ba oufé la babouti bana ouyo bada qui abandonné na ri mais dans la yandeko ouyo à mon cœur d'aller kozoa avec ko kindeko et sa bana na mwalipa pesa moi bana wana tamu susu moi espoir moko na venir alors yanguzo ko singa vraiment na batunusu tu bana bonne foi baya ou bazana mutima ya malamu ya kusunga parce que na yemo kwa akokite ko sala musala wana bisomo to mona rande to za na famille tamu suna kuza na bana mi bale misatu mais ko mona ke mbongo to za meza insuffisant mais na Zélande ko azabou na bonne foi malgré que oyo yaza ko zo ezoko ka même pas na famille na mais pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pour na kotia bango alors tozo ko senga que tozo sala appel na mutu no surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on a bien touché, on a touché dans mon thème, donc on sait vraiment que l'aide Nabino et Ali est bienvenue dans la fondation Chico Production. Je pense que nous sommes en train de nous faire à Pambola Bino, à Mona Bino. Ce qui, moi, je suis en train de me faire aller quand je suis moi, Lipa, Amélie moi coca, Amélie moi maï. Donc les bonnes de l'inaïe, toka mukolo na yo na ndenge le kimalamu. C'est la vie qui est allée porte. Oyo, biso to fongoli. Pote nzambe apambola biso. Nanzela wana nzambe pa kuko pambola biso. Ako pambola pe mabota na biso. Alors il est temps que yakoya ko pesa na maboko yakosunga. Parce que les alliés tinda nzambe apesi biso. Kosabone na yo exala biso bien. Kosabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin ba liata lipa.